Zwa ya yo esika misa na biso elingi ebanda. Bandoki ya vie na ngai, bandoki ya vie na ngai mpenza na poi na ngai, bolongwa na vie na ngai, bokata ba lien na bino wana, bandoki ya vie na ngai. Nini? En tout cas, ngai nakomi okota na ngai église, ngai nakomi okota na ngai église, bandoki ya vie na ngai bolongwa, bolongwa, bolongwa. Mpo na nini? Mpo nakoma kokende ba France na ngai motema kokita. Sikoyo ya biso nini? Ah. Ye ayebi difficulté ya bato oyo basambelaka ndenge ezali. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Leka tokende. Faut na pengwa nanu. Allez, tokei. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Alors, La Bible dit c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Oui, si. Pesa biso video. Otiaka tshoko pona nini? Vous avez vu la vidéo? Nayebi te soki anga momu na remarque yango. Oh, kobebisa mwindo ya ngolo te, kobebisa chocolat frappa te, naboyi. Mpo na nini? Elanga turo nazotela. Seigneur. Boko reconnaître nga te. Eh, nini? Choko nucha. Mwana Nzambe atiaka choko te. Moto ya bongo aza moto akotya mopanzi, toloba na baoyo bazoyoka. Leka tokende. Se telefone code, WhatsApp code, Facebook code, TikTok code. Mais pourquoi otiaki code na makolo te mpo zemi ekota te? Yaya. Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandela eloko wana. Se telefone code, WhatsApp code, Facebook code, TikTok code. Mais pourquoi otiaki code na makolo te mpo zemi ekota te? Moto azoloba ke ba repete seker balobaki ayokaki te sikoyo mpo na sujet moko il faut ba repete deux fois. Jamais. Leka tokende. Nga kamwa mwasi ya butu kutu okoki ata liloba te. Coup par surprise osutuka mpe boye na mwasi mo quelque part bovandi bosolola bomeli mpe ale bokende mpe kino hotel. Ah. Nde nini? Mwasi ya butu ko. Ah ouais ya butu. Seigneur. Ya moi base kutu mwasi ya butu kutu fana ku fier mpo okabelaka ye te. Ata sengo ya pamba kosombela ye te ni mafuta ni savon. Hey yaya. Zoba batia mwamba na manteka. Bango faut ko ku fier mais basi ya moi biso mibali nde tozwaka charge na bango. Évidemment. Wana osala. Okoma ndira tata na ye yo nde mama na ye mafuta yo. Soutien yo. Suki yo. Savon yo. Mais soki olinga ye kaka obimisa yo. Mwana aza ndoki. Eh, te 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 te. Mais toi la chance te. Leka tokende. Communiquer très important. Na elanga nde toyebaka mobali oyo ya propre. Mobali oyo asokolaka chaque fois nde toyebaka ye na elanga. Évidemment. Yo mobali ozokende kolata chaussette na elanga soki oza mobali ya propre to oza mobali ya salite. Po tomonaka nde makolo na yo nde na poussière, ozwi poussière oke osokoli, ozwi poussière oke osokoli na moment nde toyebaka nde mobali ya solosolo. Yango wana. Bon, toleki. Ah. Tokei. Leka tokende. Yo mwana mobali. Olata pantalon ya survêt. Alors, limbisa nga mais Oh, difo difo. Seigneur. Leka tokende. Yo susi na yo eza nini? Njama bandela mokili. Ah, ndenge asalaki mapata na mabele abandela. Ah. Mpo na nini? Wana akoma soso. Babandela. Akomisaka soso. Eh? Nini? Nga moko nalobaka bongo. Zoba batia mwamba na manteka. Ah, yango natuni Nzambe akobandela mokili yo boyi natuni akobandela mpo balobi azalaka na lola akobandela mokolo nini lobi akobandela dimanche bongo mabele oyo nani asala yango bongo mapata mokili yango ezalaka molili mwana aza ndoki Eh Congo yo eh. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Ah, ya faro na balipa boye nde ni ya faro. Eh, na babilo na otomelo oyeba te. Bandela. Eh, na to ba biloko ya mabe nde na be fo fendi. Wala lipa. Mike avec le pain. Mike avec le pain. Ça tombe. Euh. Ça pèse, ça le boum. Yaya. Bon, moi, je baille. Les bails. Bonsaï. Bonsaï. J'ai plané. Seigneur. J'ai plané, je suis libre. Je suis libre. Ya Faro, je suis libre. Mwana aza ndoki. Tokei. Les cas tokende. Yenok, oza age nini? C'est bien. C'est bien. Alors, Botama na nini? 2026. Nini? 2026. Eh, mboka nini oyo? Ça va, likambo te. On va continuer, on va continuer. Na mwani. Octobre. Le quantième. Octobre. Yo. Le quantième batuna. Octobre. Seigneur. Le quantième. Le 4. Le quantième. Le 4. Moto ya bongo aza moto akotya mopanzi toloba na baoyo bazoyoka. Les cas tokende. Boyimba biso na tanti nzambe moko eh bien. Voilà. Eh. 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 Seigneur. Eh. Eh, te, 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 te. Il ne faut pas exagérer. Les cas tokende. Aza na tension mabe mpo na nga ndenge aza wana c'est sûr. Azokrake nga makasi ndenge aza wana. Yaya. Aza déjà na dimension moko akomi déjà infernal namoni ye maboko na ye ezopusa nde tafina ngai mabele na ngai ya mwano ya pigeon oyo. Seigneur. Moko koka yango te. Mpe namoni yo na modèle oyo ozaleli. Oza motu moko otia quelque chose derrière toi. Kanga mbanga na yo. Tata Nzambe, jusqu'à quand nakozala humilie na modèle ya peuple ya boye? Nde yango wana mosala bango basala. Mwana aza ndoki. Eza eza grave. Kende. Eke mama nga nalingi mindondo te. Eke nati naloba na ndako oyo. Eke biloko na nga. Eke moto asimbaka te. Basimbi nini ya Eke yo? tuna désir. Eke asimbi nini na nga. Ojo eloko na ye kolia. Mama nasimbi eloko ta. Ojo elamba na ye. Ta. Me nini? Okuta ntango ekota makambo na. Eke mama. Eke lobi na butu. Eke désir. Eke asimbi lika. Nini? Lika. Seigneur. Nalobi. Eke likayabu na nga. Eke natikala lia na tongo. Eke azisu te. Zoba batya mwamba na manteka. Est-ce que normal? Lika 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 oyo kotiaka molimo ebimi ale natikali pamba. Nakokufa mpo na yo. Bambodi ebetami. Eloba Pasteur Moïse Mbiye. Botama Congolais oyoka elengi. Ah, la réserve de l'éternel ye moko alobi yango wana ngai te. Yo mwana mobali nanu okabela mwasi na yo 100 dollars te. Alors, Limbisa nga mais oh des fois des fois. Eh Congo oyo eh. Yaya, ndenge kaka nayebi biso kaka ke leki na mwasi aa na zemi. Siko zemi aza nango eza ya ngai. Nayebi ke oyebaki te ke tobimaka na ye. Eh, mboka nini oyo? Mais limbisa ngai. Ndenge kaka sikoyo nayeba ba idee sikoyo ya paye na bino so ezalaka ndenge nini. Seigneur. Père na bino azalaka kanda to azalaka kanda te? Po so azalaka kanda nakimi na ngai. Okomonaka ngai lisusu te jamais. Mais so azalaka kanda te, nayebisi père na mère bayo tika ngai chez bino bozwa ngai charge. Seigneur, jusqu'à quand? Eza eza grave. Communiquer très important. Mobali oyo basi baboyaki pamba pamba. Chaque jour alingaka mwasi, mwasi aboyaka ye. Ye so alingi mwasi après une semaine baboyi ye, azwa déception pamba pamba. Sekele eza moko. Oyokaka douleur ya bolingo te, masa conseil na apesa yo. Kende obeta winner. Nini? Deception ya winner eleki deception ya bolingo. Moto oyo awuti ko rater 1 million kaka mpo na match moko mabetisi match ekoti aleki na deception ya bolingo. Yaya e, wakalokute. Bambodi ebetami. Ndeko na nga, nga nakuta na ba difficulté oyo kutu nayebi te soki okokoka ngo hein. Nini? Nga nakomaki mpenza boye nzala ekangi nga ti natali nga moko mpenza boye posa toilette eyeme na boko kende osumba. Pona nini? Nayebi ke soki nasumbi nakotikala pepele. Ah! Nazozela fo nakende wese fo namona lipa to badi nsima tosala echange lokola na compagnie oyo abimi oyo akoti. Eh, te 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 te. Mais tola chance te. Seigneur. Avant nasilisa. Mpo na kosukisa, naza na mingi ya koloba te. Mai ya moto ata etoki ndenge nini, sukasuka ekomaka malili. Evidemment. Ekolakisa kaka ke avant ekoma moto, ezalaki nanu malili. Donc tokebaka na ba ndeko bauti kobongola motema sika. Nyonso te mais quelques uns bariskaka kozongela eh, bisanza na bango. Nzambe apambola bino.